Yoka son ya ya. Ingénieur Eric Bamba. Yoka son ya ya. Papa Adolphe Muzito Fumupa. Et maman Chantal Ngalula Muzito. Batunga bachola baloba Les boss Aldo Chibala. Bafinga batunga bachola baseka Bella Space. Ah, y'a de quoi banga boy. Et t'as dit hein? Petite soeur maman, la nuit, hein, la nuit porte conseil en français. Et personne ne conseil. Oui, chérie. Papa, écoute ça, maman. Na web sayo même so tuni bato ba sambelaga na ba bible na bango batanga ba koma ke soki batuni balé ba yokanité ba kotambola longo te si tu seras prêt et que yo nangai tozalaka bomoko na kolakisa nzela yo ndima zala na ngaka na confiance tozalaka bomoko tokokende yo moko mona na représenter pas ya grand maître hein Pako. Pour vendre boinde ni. Telo hotel. Elo hotel bando vendre casse na sibo vendre ka yo moko makanti bebele. Mama ma parler ki ma wili. Ale kite? Ma banda tonga meliti na meliti. Et ça là. Non ça non ma pesate. Siko. Si crezali. Na bien, faut na kende kilo. Maman, mbaramu la militité. Mbaramu faut na kende kilo. Si on a za mutamale wa tuna za infirmière. Uzo mutamale wa ndio zo infirmière ndeni. Mais ça ndika bomoko. Comment on s'en va monsieur mbaramu? Ça va to tika no makambati. Faut ce qu'on a kende kilo. Nelly maman na 3 mois déjà bandi kilo. Mais bon, c'est mal bosso babandanga kilo avant na 3 mois déjà faut na consulter un docteur. Boba samboka basala nini? Boba kana fait kilo tabota bana nini? Oh, bongo atoza mboka. Makambo c'est changeable. Ba laisse comment ya rapide na nzoto faut consulter docteur pour na ba douleur mo ba nini. Ko yeba ndenge ni mo na vandi na kati ya libumu. Tout ça on crée la dépense. C'est ça le problème. On crée la dépense. Tu vas faire boité mon goût dans ma pe monanité. Ma wili fallait cause mon on ma pas a été. Si quoi le total ma monana nous allait à midi, yo ta ma à kilo. Mais moi on a très 6 mois. Et ça non est belé. Ah. Mais attends tika 6 mois yo zo mona we belé mais tozo la muka. E belé suna ndeni. Il faut ça mon qui robe là ici au pays mais ça mon qui est surtout. Ah bala moi. Bonjour. Bonjour. Cancer. Wow, les ah, bon ça militaire, Ça fait bail. Je m'embrasser. Bonjour. Oh, moi ça va, au bon salut. Oh. Amalia. Tapecho, ya. Tapecho. Betty nangai. Tosuka na mbula. Ah, Betty. Oh. Mama master, camarade né. Betty ah. Tosaka na meza le. Master, comment d'accord? Tu veux m'embrasser, tu m'as pas embrassé. Baptiste. Moi ça va pas, il va venir vérité. Non, moi ça vient non. Que va. Oh, petit nangai. Mais servez Baptiste. Mais c'est moi aussi, non? Maman sola kala pera bien. En tout cas, mais c'est bien. Moi, j'aime comme ça. Vraiment. Oh, bah, pour moi, t'es qu'un boy.
En tout cas, c'est une vérité. Avant la balle, aussi, nous avons un conseil à passer par d'un petit. Mais nous avons un niveau haut. Niveau ni tokomi. Ah, bah, on a bien. Par contre, moi, je suis d'abord ex-fiancé à un déclarant. Ce que Bali est là dans le bon. Moi, je suis moi, si un déclarant, je suis un commissionnaire. Tous les gens sont commissionnaire à Libongo, je suis commissionnaire à Bandako. Mais pas commissionnaire en daku boza mbongo koleka ba baza li bongo. Musala kufa, musala ekufa kuma même bana ba ko lupango ba commissionnaire. Mais ko lupango mo commissionnaire. Moi c'est commissionnaire. Siko to sa musala ngoneni. Obi bene to ki ma musala to sa ku effort que l'état a légalisé musala na biso to na ba carte na biso, to na ba structure na biso, to na ba momo ba avantage na biso. Na ne simbité. To la gouvernement ou transition et ça musala ata après l'élection. To ko makamuso ko ya peut-être simana éviter. Et puis ngai na kana ki pe kudu teke ozana zemi osi prendre nga obi eloko bandi kolo bango banda kala bande eloko eza mukezo ke na kokola yo bimisaka balanga joana osiko yango eza kana kati ya libumu yo zoloba ka bo siko to sandini na kona na kayo ka place wana likama zemi ongali ngali kama zemi o te mwana ba prépara kaye siko ngande muna cheke na libumu na makasi boka na pe ba naissance désirable bala sanon ne ba système ba mayaka ne ba sala honte mayaka na boti combien na okense mayaka na nzoto na boti combien bo bota na période de passe bo période de boti la yango passe période de passe na pozo sala ndete mais mo mke nzamba zo sunga eko sunga mwana pono sunga mwana pona mwana na yo moko bota mwana na yo fo zo combien bon Nelly na mukuse ndina zabwe na mbongo te yo zala na bongo makamba kilo de tala ngo sima. Et puis, papa Mike, moi qui me donne ma papa pour battre des fanales là, la papa pour braquer dans papa Mike azo yaka mingi nga kuna okitisa nazo kitsa banka bazela na ebike tombo bi maman pop ozo mombo banda ko na tra o basomba ngote banda ko leta kabela ba bala ba mikanda ku te ba kala ba ko na tala mikanda na ba pango te ba na tra ezaka lupangu na ba na tuba kabela ba ya tonga akabela enda kute asomba brique asomba sima asomba zelo atonga ndaku musape kufi pona bangote banda ko na tra ba garantie ba dimo facha ba garantie ba trom osa azuwa te ba za ba ndeko c'est bien la non, non, viens. Non, non, il y a ça artiste comédien. Vous voyez bien, artiste monnaie, oh, ça succès. Mais maman, il y a beaucoup c'est moi, ça joue bien ma case. Il y a la chaîne à part. Il y a ça, la chaîne à part. Donc, tu as ma fiancée, Naïe. Ah bon? yaza baza artiste bastar na biso biso rap tosala bango bazala moi body moi chérie pas que il faut te y ah oui pas grande sûrement représenter nga fiancé to bala na dans la mokuse to moi sina yo oui ah le ben alors représenter nga allez ba famille na yi place kulinga yamo na yi ba on a les cas na c'est ça la beauté maman zap na mokino le ba beauté c'est ka l'idée ni nanga papa je n'aime pas dans la fête bien à représenter pas les orgues le kusali les orgues t'es na lobby ni ma vérité so le bino mbale ouais moi sina te bon non non son yo tika makambo na kotala kubela ngai madame était
ngapi nazaka mwasi ne kala woni za kolunga bomwana ti bakanta yango te théâtre balobaka faux de théâtre balobaka faux de théâtre vous parlez trop vous les gens de théâtre quand même ça moi ça vous m'occupez ça va quand même toi bossa ba indicateur à masse place na mimi oui beauté de ça la team de maman avec beaucoup de respect ça m'a fait choix bien eu a fait mais moi ça mais on ça va bien c'est non comprendre non comprendre c'est bon ngai na ça asama kande mama ayebisaki yo il faut que ça ait quelque chose nayebi te soki combien Oui, la première tête, ça fait 2 jours passés déjà. Na sola gina maman na lila gikutu. Hein, ya on a dit non, yo zonga tindelanga mwana dans 48 heures aya. Eh, Julia. Yo ukuli boy. Ndoka bana bazoko me lusute. Musa na ko? Yo mwana bisote. Julie, c'est que bande coupé monsieur na moni ba koli Charlène a coulé ma caisse. Bon petite sœur na yona. Charlène. A s'habiller pas sa couli. Donc moi c'est mon nene. Eh a couli. Ça ganga ya na est déjà boy. Il y a ça cola na Charlène na montant dans 5e. Aïe aïe aïe. Obige et c'est mon azana ondenge na somona yo. Ce qui n'a raisonné des fins vieux là on a bozara miki SP yo bino moninga na telemi na oleka na telemi na belele SP aleki SP yo bongo nanga yo nani ah bon yo nani osoni ya moni ozoleka nga fo na telemi yo nani drapeau kaka telemi boyeko donc babeti siffle mutu tufa telemi SP yo dese oloba na aria na lobi na SP talinga na SP mata budenga SP yo te ko ya mutu mususu yo te tebe SP yote ko ya yote aria olo ba trop zo ganga so na monyo fona telema so na monyo fona oza nani muto formanga na musalo na zana musiko papa na bino donc bisika ce qui vient azawa na nazawa tu comprends donc yango na pona tika bino boiza impossible et bon leki no mo sinani te wana kutu yé ya bota magite je crois que vous avez na yo posaki mukie uzaki pena mukie mais c'est que yo se sil sana yo na sisa na ngate mais mbongo minerva nde ezaki te donc dis-moi toi ndo mene yango te bon siko ba dépense nyonso ya c'est qui encore la petite sœur Charlène hein Charlène yo na maman iko ko kozwa pe près ba combien en tout cas papa so lingo za biso en charge moi autant le vraiment montant exact ça veut dire que les autres pe biso na ba besoin moi miki je suis prêt quand nzamba pambola comme ça yo ozwa paro ya yo Charlène ya ye maman pe ya ye OK ça va mais oui binazoka moi kaka vraiment uzalaka muke yo il faut ngana yo tozala na secret secret oui bah secret bon omoni tu laisses au colis oui vous avez okumi kitoko merci vous voyez jaga na tente échanger bon naningi donc papa olingi ozala
fait, vous allez comme... Pardon? Vous allez petite amie là. Quoi? Posa mutema mabe. Posa mutema mabe. Nani? Yesulu. Oh. SP. Question posée nga ngwana swinga na nani. Oyebi kenga na za aria chou. Nga na sala yo zala. Oyebi ngoti, Ko bunga ngote yaya. Mobali bungi sonzela te yoki. Ngam na sala lelo SP lelo lati mini atambo na nzela. Yo kasi Batista olingo poani. Ola noni pa sakana yo. Batista linganga. Omoni ngangane moi sa Batista yoti. Ite ba SP olingo pu yo olingo pa bala yo. Mais ari ozo kosa, pe ozo kosa komi kosa. Yo boxi DJ. Comme la Batista. Ya ngana to lié loko moko. Moninga banda lelo ti lobi na ko bango suti. Ari ozo lote. Ari boniko MK kizika. Mwana poto nzela wote poto simanda ku yaya. Batanga bango otepe Batista. Boni ari lote. No mona ote banda lelo ti lobi. Ngana mona Batista te na mona pe bilote. Ngai Aria nga SP nga ba tongola nga ya ngana tongola ya tongo. Ozo comprendre. So lingo kota na nzela na nga. Fo luka nzela. Batongolo na nini yo SP? Tanga na zio na sokoli yo na branché yo. Poni eto keneno kuna na DJ poni Batista mona ka ota moninga. Olo ba ke Batista ze lote. Yo ba branché yo ko branché. Aba branché kinga iti. Ozo comprendre. Ala na lote. Mama, omani loko Batista. SP na pesi autant on lobby. Omani yo Batista linganga tala o bomba na sima no so la ta pampers to tera ba butu. Omani ko linga découvrir mais pas na ngakuti eloko solo ya malonga. Omani ko ezamba suka na ebiso na mono na flat. Omani jo na mono. Jo na mono yo. Oko yeba na ebiso ezamba suka. Nana beta na ba grand prêtre belo yebi. Déjà même nga ba grand prêtre belo yote. Oyaki makolo salite makolo ngulu na branché yo. Manipulé yo. On sait kitoko na yo. Ça dit nzoto na yo. Akozo sumbongo pesa. Na pesa ke lote. Yo ndem to kino pesa ba 10%. Omone mbongo ne sunu pesa kai. Ngane mna sala ngo. Oyoki. Mena yeni si yo. SP. Omoni yo. Ezambala suka. Jona ko mona yo na flat. Voilà premier épisode. Yo jowana. Premier épisode. Le cabo imbécile. Jona mona yo. Jona mona na Batista yo. Telespe, ezambala suka na ebisi yo. Où tu as bon? Na aussi Victoire Kosomba ba CDO ya Sœur Alice Ali. Oui, Sœur Alice Ali. Si. Donc na lela zéro fort. Teko. Abi ça album asiga. Na ebiso eza na ba titre moko eza awa. Aveuglement de Dieu. Mais yo kosko ba titre eza awa. Ndeti yo papa koloba, papa olobaka, papa okoloba. Papa kolala te. Papa kolala te. Julia. Donc Sœur Alice Ali en tout cas na se plana sero ayembaga bien. Vraiment nous avons inspiré gaye. Donc ce oyo ils ont déjà na disque na ba vidéo. Na ba vidéo non. Tous les 12 titres à celle ba clip non nyonso. Voilà. Donc bato yango boy. Bazote kango partout chéri. Ya nkutu ma lukango ezate. Bazote kango partout na primo ya sepo na biso bana nzambe. Sœur Alice Ali. Vraiment ayembi. Wana munia ba tiena ba kin food so ba kin food ozwango. Na ba chambre froide. Salon Céline na Londres. Ah bon? Zéro na le. Obi nzebo ba yemba na sœur défense sœur Marie Mesamo. Voilà, liboma na Nzambe. En tout cas, nakosomba. Ngape na uteke na ngai pa ya na uteke yolo et pa ya boss Gilles Mavanga le baron. Motema ya la sœur oyo na donc atu ya kabelo mikolo yo. La sœur wana na lilo leka. Na utepe pa na ye. Donc nde nazozonga mais vraiment yo kabela ngati. Kabelanga, pardon. Teko tosa boy. Na bolingo ba beke za mama nzambe sa moko ngana tika. Ngana zu vidéo. Non non, o za vidéo nga za vidéo yango. Ça va na za vidéo na lela seroyo fort. Bana na nzambe. Album ya Sœur Alice Ali yango ebimi aveuglement de Dieu.
vraiment atei biso eza na siko azoloba ke nzambe papa lamuka to la musanzambe ono saza mwana na nzambe okotama na édition nyonso okomona disque ezali na vidéo pe ezali do ba clip na disque ya koyoka audio na vidéo déjà ezali vraiment to somba eza na talo moko moke partout ezali na ba kin food vraiment nzambe akopambola biso bongo te bongo merci Penda. D'accord. Mes chéris, la chose de cadre, bel aspect pour, et carrément très bien, tout sur la posée, tout côté, ma soeur qui est très bien, et moi, mon acquis, tout côté na awa, tout sur la masoura famille au kitoko, n'arrive tout sur la maman a vu une belle attente au tara fouille de cette d'ailleurs, hein. Na mema ngani a na bel aspect pour, ils ont vraiment carrément quoi idéal, et on me va pas y en so va comme on a des suites, va au CP à ma casse. Hein? Boss de boss à l'idée de Chibala, c'est biso et là on va bien dans la yolo à la touma number 1. Mais chez les bois apprécier dans le cadre, vous n'en dit. C'est bien. Ah comme on a bel aspect hôtel. Et là carrément trop bien pour nous recevoir. Non, c'est très bien, très joli. Là comme bel aspect, la place il y a un moment 5-6. 5-6. Là on va pour les attirer. Oui, on va faire un anniversaire à Bana. Normalement. Vous avez carrément très bien. Donc, en tout cas, c'est bien la cadre vraiment, c'est très joli. Même on a profité tout sur l'amba. Moi, je peux prendre moi, c'est tout ça dernier. Yalo to sola ya ufanda. Mais tout ce que c'est que n'enda coûté, n'a pas pressé. Vanda na nous, et maman bengeli ote, bonne politesse. Hein? Attendez pressé. OK. N'inquiète pas tcheko. Yango pas tcheko ngo bokena bisika na oteka bino kuna. So mona mbateka mu. Yo lobi camarade no ayaki. Ariane. Aye pesa rapport yo ko mobala mobali na ye. Ces derniers temps, j'en ai le mot de tout ça. Ngai nando kuna masi comprendre ya leti via makamudenge papa tu peux kende tu tiens pour tout bel non non tu vivre entre nous toujours il canisi contenu à makamudenge zo lekela toujours na bosenga tout est calme toujours bon na biso nanda makonte de ya bon de construire ya papa tu sais bon il connaît pas ça nos technique. On a posé une expression, on a une école en Europe, sur les États-Unis, on a continué technique, on a commencé l'aviation. Et tout le monde, papa. Mais tu n'y as pas hein? Merci beaucoup. Bonne visite. Tout le monde, papa, pour l'autre, tu peux on part en bango et puis on part en abisso. Donc il y a pour éviter aussi comprendre des façons de continuer à photo papa vraiment. Est-ce que vous raisonnez bien? C'est ça ma question. Vous raisonnez maintenant sur vous bien tous les cas. Pour mon souhait au terrible bon. Tout le monde va parler. Tu peux essayer de parler là-bas. Parle à biso. Tu tiens la banque. Tu pour tu vois. Maman sous bon stress me sous fait. Leki na viva tambola bongo te. Muningo ozo tambola leza déjà ndeko na yo. Ko sekate. Amoni ba message na yo na pare ya mobile na yo. Ozo seksanga yaki a pesi so rapport. To zena ya buibu. Ya fatu. Moni Ariane tia longwe pa na bango ko pesa rapport na nga aza courageuse hein. Aza vraiment courageuse. Ya moni biso doit petite à 10%. Biso tu quoi branche à biso. Vous comprendre. Et ça chida to beti. So mtu ana na mbongo ale koto ale pe koto to. Et ça c'est quand tout en bon tout au kende. Ya nga comme ça en société privée na ye. Eh asoka soni ta courageuse. Ya zolo ba mambo ba cop na ta mambo mobali na ye. Ya yo bi makamate ngane na ye bi ngale kino na oyebisa yo. Yem Ariane wana ko pesa rapport pana yenda za mosa cheko bi makana cheko no tuka yo kinga na bimina cheko wana akoya awa ma inde tikoloba eza problème mais so eza bongo aye swanga na obenga na ye ya usupeli ta mai na nzoto mais so eza bongo tika
ya yo moni ngani na zao misu makasa zo luka kaka esika lipa mboli na nge kozala bokonza likolo ba violente ne ba kota na mibala ba tunde ya mobala mutu azate ne tutambola na mobala mutu azate mobala no so to ko ya zui o ça na mbongo na mabele kinanga bokisi kende zande bongo ya ezate ki o tozo kende so kinengeni so kine biso toza na mobali te ye cheko wana so ki mutu uti poto ya brancher biso donc biso toza ba petit moko ya branchement ba brancher ka biso yesu ki ba brancher ya zumbo atike pe muninga passe enga comme ça ye moko ya aya le soute so aye na buso ngala ko bengane awo buso ngala ko bengane so aye mo ya ba suka buso ngala ne bo suksa ngokuna ate akuti esperando bon ya buibu ya kiapi na moni ete mama yo tuna ngesika ke ta bimiso na pekisi awa ndiko loba asini nzela ke ina weba kama mwana mama na oka pa loba tala iso mone na nzela zongisa ina ndo côté bongo kitoko te na osani bino soka mutu pasi nga charge mama tikela na ebite so na suka bongo ngana kenda koluka po na famille oyo so nga leo na bongi ko sepeli bino pe buza ya kobonga tambola ne malamu au ke wana mama tolingi buzoba te tolingi telo bi problème ya ibala bato lukara ba problème na vie na banjo yo kinga yo tikae masam nakosowa naye moko ozobanga nini tawo ezali ba pomo lemble kombo na yo pako muninga ya Didi Masambo okoki kosala mosala elongo te soki bozala molimo moko te baninga na bino ba commissionnaire ba courtier comme on les appelle makambo na bango ebongo ni parce que bayaka epana ngai fumulemba tala baninga na bino bakomi na mituka bakomi koza ba commission ba 10% ya minene quand na koyebisa yo boyi epai na ngai pe kaka ezala ngoli kambo dokubanga te nazali nganga te nazali ancêtre fo banganga bazali batolokuta oyi ngai kanda bayonga ingange jo ingange kanda bayonga bwabo itata mala sandam babo mwana wizard commissionaire kena yandi peka zoleka koma bonso panyandi Didi bwabo bolobile kamunene pwana yi makelik oyo tata mala sanda itata eli batato azamutu azali ancêtre tata mala sandam ya ndona mama Wumba Lubertine nazako mona mwasi na yo oh nani azako bimensa bilamba sa repassage Nelly mwasi na yo azana zemi oui tala bien azako sala nini samsala zemi mwana olingaka yango te nakosi okositi awe pa na ngai nazako senga pe 10% na ngai même ye moko tata nzambe asengaka pe 10% na ye bakaka bayebisi ngai makambo na ye kosalama malamu quand esengi na yo pesa 10% naza eloko te oza na eloko aza mbongo te asolo mbongo asengi yo mbongo te Didi Masamba wana koma ndenge wana commissionnaire célèbre azokende ba Gabon voyage ayaka pe maboko pamba lokola yo eloko zana yango nalakisi yo mwasi no pamba te zemi wana makila bana zana posa nango zana ngaya basanza misato nazana posa nango yango ekopesa yo pouvoir menga ata ai swakitsaki makila na ene koloso kwata yobi obi nangai kila wana ya mwasi na yo zemi wana yango yofunga ba marché okoma na mituka ata ovandi telefone na yo komi biro na yo oyoki ngai nasala yango wisala kaka nasala akufa te mwasi akufa te mwasi akufa te nazala posa zemi wana
Nasiko yango? Nasala. Yo moko ndimi? Nandimi. Tata Matsema tondo mate sans souci. Et voilà bobo mwana wezili. Belo lopa na pouvoir. Et ça dit la mamambo. Na pesa solution na makambo na bango. Fomu lembla. Lembla. Oyebi. Lembla. Lembla. Oye lembolite soni. Oya. Lembla oya. Bobo. Kama tamakila wana. Kaka ndenga za usala musala. Yewan. Ale vanti lumfine kina. Maria zwaga zemi ya mulimo. Oya yepe makile ya na mulimo. Bonjour, Kombonanga ezali Angélique. Nazali présentatrice na kati ya Sepela TV ya émission ya Voice of Reason. Na lingala ezali mungongo ya Tina. Lelo na memeli bino deux promotions. Pona bino ba papa na ba mama na bana. Sepela TV ezoyela bino na 70 livres. Bwana okozwa 1 mois abonnement ofele. Soko lingi ozwa 9 mois. Wana ezoya na 155 livres. Wana ozwi 9 mois ofele. Talandengo lingi okofute lokote wana souci longola. Après 9 mois ou 1 mois, wana 15 livres par mois, wana 10 na 5. Ba chaîne dengo lingi congolais, français, ba chaîne pona ba papa, ba sport, tennis, basketball, pona bana peto bo sanité, ba chaîne nyonso ya ba dessin animé pona bana batala. Soko lingo soma box na yo, lelo, ndena zolo ba lelo, papa, mama. Numéro zoleka wana se, appelez-nous. Tokozala wana pona kopi so box na yo, Sepela. Aleli. Munde zaule la presse. Munde zaule la presse. Pasa gudi. Tala kutu bego salse na mama wewe. Kama na Rosa moyo salse. Tala yango mama. Tala yango lembula. Oya lembula ite Sony. Oya lembula ite lembula. Lakini itala waza usongo. Lakini hospitali. Pasa kwa vraiment obana banakala. Oh, toke ne malé. Toke ne papa actrice. Hein? Mombe ngaza wapi mama na zotu na yote mama. Azata kenda yo wapi? Natika ibina walenga na kenda ki wendi. Hein? Tuwa pase tela ozona sina bomba zate na tata mpango woza pasi wakati. Eba wako toke ndeka toke ne hospital de papa actrice. Wana mweshi nikamtoa sala hawa tu. Kama mote mama. Kama mote malembe kwa Yotango gozonga. Sala chambra. Wakuta na l'hôpital. Kulela te. Ezari makila na yo moko. Po ayebekisa yo. Oyoki ngai? Kansi na koyebisa yo boy. Balupango nyonso batata bakufa. Kota wana senga kaka posa masuba. Soko koti na kati. Belela kaka lembla. Okosala mvutuma. Opération nyonso kosala. Avant kosala yango. Ata mutu aza kotia monter makasi na lupango. Tinda mwa mopepe mwa mugazi. Ya nzoto. Bimisa yango. Tango bakoyoka.
ndesika wana afil makanda ndidwa fomulembla lembla nkanda bayonga upeza ka combien 80 tango doza okende nayo kuna nakopompe yo pompe mibale nakotungola yo pompe mibale po oza kopeza 80 kilo yango ezali puissance basali na bapoudre sambwa basimba yango kasi oyo batungoli na kati ezali na kati ntoko simba zali te kanda bayonga tuwenga ye okay telema ubanga gate hein lo monte tozali mobile mobile Pas Feli. Au moins, tout ça, na bête les camarades na Jackie solo. À ce pays là-bas offre vos arrangements à ma casse. Il y a système m'a dit qu'il aimerait aller tout ça là. Na bête les solo sur ce pays là, c'est bon. Toqué papa Feli et Moko, à mieux placé à expliquer au solo qui toque au comprendre. Mais on a mis comme ça dans le besoin. Donc on a ticket de charge na expliquer ma solo nous toquer net tout solo là parce que na c'est qui monte. biso tozali société électrosolde kaka yoga électrosolde donc électro cela veut dire matériel électroménager solde cela veut dire totekaka na po ya solde donc tozali en partenariat na maison moko na Belgique mpona koteka baappareil électroménager nyonso. Ah bon? Oui, donc et puis l'appareil électroménager wana na talo malamu et pas na biso en tout cas dans la talo malam otambola partout na Kinshasa na prix au biso to teka okomona place moto bazoteka bongo Amazon oyebi sika likabamba la donc surtout que to sali yango pona kosunga peuple congolais neti na mikili ya poto eza penza facilité komona mutu akoti na magasin abimisi mongo asombi et appareil électroménager directement. Toujours ils en crédit. Bisopé malgré tout autre moins cher, mais tout le système il y a crédit. Donc oye au cepelina et loco aux huiles et puis mongo aux opesa ndambo jusqu'à ce que nous on a eu ici au pesiga l'adresse mutu kana biso et au tigela yo. Ah bon. Voilà. Wow. Amazon, mon accès sera bien. C'est qui n'a pas que vous sepelez. Maman, c'est bien na malonga, na cheo na motema. Bon papa, à part TV pour na mona ki Amazon na mimela tala kabakata ya télévision. À part TV, vous avez na bilo mususu bo defisaka. Pardon, il y a un boy. Vous avez mpende mo. Vous avez mpende. Ado ya Luanda. Mama ya Shila na mama ya Miriam na mama ya Dodo. Shila nani Dodo na Miriam bakenda kota na poto. Shila mtatika akade balor swana. Azote kaka ba telefone na kikolo. Siku yo yeba bato wana ndeni. Okana yebe abo bando sola la yakati. Ana biba so luka so mezo baya saso. Cheko hatinga yena cheko na mona bino plate. Hatinga na ebite. Mwana kashiko. Yo so mbat nga ba yenga na sola na bato nga yo kaka. Bango komisa bango ya yi. Yo komi ngambale. Yo komi ngambale. Yo ya bibi mama. Ya so bana ngambale na chapi. Ya bino sola malimbe te. Attention, on a déjà ganga fati yo kanga ganga toza famille. Tant on a ndak tolo ba malimbe ba voisin ba zo ka kitoko te. Ya fubu ya lo ba. Yo bien te ngalo. Bongo bien te. On dit toujours soana.
Nina. Espèce aussi c'est à Libanda. Nana besoin de dire. Yafa la kubaine. Vous en avez déjà. Et maman n'a qu'un daddy. C'est quoi bon déjà? Normal, moi jamais producteur amour. Producteur amour ba musique. Mais pensa que non, c'est un petit peu offert na parler. Merci c'est. Ah pour le non, il va offrir un palais. Non, Lucas, il te fait des choses. Là, c'est là, on a toujours pause. Tu as la bonne, tu as la bonne. Tu as la bonne, on a bougé aussi maintenant. Kakafua na tika ya bongo kakafua mwana makamba jambe na tika ya bongo ta chipo ça na le vrai corps na le vrai corps on va demander o ya na parler te shisha na on va dire singa na sisa na masona shana masona ouais à part la télé tous en a ba frigo. Ah bon? Oui, tous en a ba congélateur. Papa kasi yango na zolu kwati tous en a ba climatiseur. Tous en a ba cuisinière. Tous en a vraiment au niveau surtout ils ont besoin d'un no aménager. Ouais, aménager ezali. Papa. Papa bomela congélateur moko, cuisinière moko na le bagini. Oya malili wana ni climatiseur. Ozo sekanga ya mazolo. Te. Ko sekanga ite muninga. Ata na yekola kiningi koleka yo. Ma ventilateur pe ezali. Ah ventilateur pe ezali. Ah papa mi mikolo na buka. Bombela ngango papa. OK. En plus c'est l'eau est très important na biloko ya nyoso. Au moins il est l'eau biso na Congo. Ba commerçant mususu wa ke osomba biloko n'importe quelle place. Biloko mabe. Et puis garantie et logo morote. Mais biso biloko na biso nyoso ya garantie à 2 ans. Et puis biloko na biso nyoso ya ba norme ya Union européenne. Voilà. Donc les biloko o eza na poto yango IA. Moninga kamata mitano. Voilà. En plus logo la besoin la difficulté à courant. Biloko na biso nyoso surtout eza ya basse consommation. Donc cela veut dire même courant eza likala, au frigo et sali, au télé et la gisi. Au chef et sali. Amazon na bigi awati. Mama awa de fin. Voilà. Donc biso pour ma courant eza. Papa. Yo oza suka ya ba congolais parce que congolais ta mwinda likala ayebi ke congélateur na yiko ça. Mwinda likala ayebi ke ma ventilateur na yezo atoza fin fond. Au moins ventilo na yo ezosala. Oh te papa nanga. Félicitations. Merci mon. Te na sepeli. To tiens pour le peuple. Donc le peuple n'y surtout a la possibilité, il y a besoin d'un frigo, il y a besoin de télé, il y a besoin d'un ventilateur, il y a besoin d'un réchaud. Tout pour le peuple. Souci à peuple yo. Vraiment. Papa, isa wapi? Oui, pour nous retrouver biso, ils ont difficulté maman. Comme il y a un rond-point à Willery, sur Nyangwe. Voilà. Au Tunika Nyangwe numéro 185. Oh, ça ils ont à droite. Oui, à droite. La sens Moutazo Kende. Vers 24. Vers 24. Oui, parce que on a un kawana. Voilà. Donc 185 elle est juste place là dans immeuble moko il y a 2 étages, il y a couleur il y a pembe. Oh, ouais, on a librairie. Voilà, tout à fait à côté. Na yebi yango. Voilà, et ça voilà. Waouh. Waouh, na yebi yango bien. Voilà, so ko komi wana. Wana kaka. Oui, kaka. Bozar na biloko nini za kuna ebele bele. En tout cas, tout na ba télé, il y a dimension yosto. On a 22 pouces, 32 pouces, 40 pouces, 49 pouces, 50 pouces, 60 pouces, 65 pouces. Nyoso ka ya bino. Nyoso to na ezali, to na ba congélateur ya dimension nyoso. Ah bon? On a ya muke, ti na ya mune.
papa na frigo ndenge moko. Papa lobi nazoki. Tozela wo. Lobi nazoya kuna papa na. Merci pour l'information. Amazon oyebisengi nga te. Okomi ande édition nga. Yo yebisengi nga na bureau il fallait que ne kuda nanu. Mais faut que papa Félix toyeba makamnya sonde ke zali boko toke na assurance. Toyo toke ka o moli kolo biloko te o kele. Yo somba ki yango yango na. Ba Félix. Ngana zo kende kuna siku. Okuta ba ba. C'est okuna na opesa na mboko moko kuna. Ofsara formalité yo surtout. Merci mais pas Félix. Papa, mon téléphone a mis peut-être Nabungi. L'accent na téléphone. Ok, numéro on a vu sur la ligne 084 085 0455 0455 et puis 946. 946. Voilà. Ah, merci papa. Bon, ok, merci maman. Merci. Ça va pas la. Ah, merci. En tout cas, vous avez un souci à peuple. Tous en a pas dans son appel. Pas qu'à la minute, tu as une vision dans le bureau, tu as crédit, mais vous avez un souci à peuple. Ah, bien, vous avez bien. Merci maman. Merci papa. Merci. Le traitement à tonton mon Jacques Business. Hein? Jacques Business, Chine le repamba ça ma production pour maman bébélé, c'est na loin de banini donc naelo e fala parole ba critère ya bisinga na moni il faut na SP. Yo sugo yo na mikiliste so ka pesio zo le sate zo mona 10% zo ya te. Moni vie yo zo beta na ofu. Et après wana sugo prêtre mosusu Gilles Mavanga les barons. Gilles Mavanga les barons après na mutu moko bien asora bien mais so yo so la te. Il n'a reproché Bruno. Vieux Yokana. Yo zana bato bien. Pourquoi pas baïka ba produit yomba moko bimi kane kramba mo biso peto bimi peto yebani mbala. Bimi so ngana bato na tangana so Gilles Mavanga zoya eza pona yo. Po Ariane mo beta mabe. Weki Ariane azaka iloko na ngai. Ngana yebi ngo penga na ngena lo. Yo zo déjà na iloko no. Mais sikoyo oyo tutu so na ye. Wakina lava. Wakina na ye pitona Ariane. Soki na bengi téléphone et comme sikoyo kanga pepe sama mutu mo ezali kelemba te etani kemba kasi ngapeli esanga yo so ngandisha mun masolo zo bebisa ya Irene biso zo bebisa ala beta okopenga akombona apete mashana mishana ibina ile cop na ye kanga benga ngapena akoduka kuna pana cop wana cop nini yango ngurbe mon netsingane na zambi kuna na pire na nga ado majamba azalaka na Londres ado majamba Losoka yebo ye ifuna tout isona ye ado majamba na yebi moninga ya JC Doma motema ya bibi masamba lolande yo ya ado majamba zolinga to panza ye shango sala oya sa ya na biso ya ado majamba ya na biso yo ko mo ko bala bosco c'est ngana ye na we go luka manini kanga na ko luka bon te yo mo yo zo janga te pani yo zo no janga te eshanga na zama bi ngande ade mo na ngana sonye Saka jum susu na sukoya okengi na ngai. O senti blo espèce na nga pe na zana mo. Yo zo no zanga te pa ekasiko. O zo no zanga te zanga te na zana nzoto. Pas Rosette. Ya on se wanga mo ne. Kina no bebe. Omuni leki na bino. Oni espé. Oh moi suka biso. Kana ndeke mnai ona na mpendo ya minena zama ima ya ko ni ka lelo. Espé na ba masa na ye, ya ba on ba ya po ba za on ba fa na ndé na studio tout consommer on ndenge yo kan santé toutefois ya bubu yo la te lo amukuse tika na season se tika boy yo kana mais yo mo natala ko ba mo mkaji na ngai bonga ni la tibo yo so na nengo zaka bongo jete yo kana nengo zaka bongo si ko ba operation ndeni yo nengo branché pa ngana ka na kuana kufa siko ba ozwa yo ndenge ni na bilamba oyo otambola lokutu nanga te nanga kutu otambola te siko yo boye ba ozwa ndenge ni na peso chipa kuse ba jana tenia dana f na tenia wa ce que tika na toke na biso ya boyi e osimbogi kwa mi sono bacha ata bon kwani kasi dira fona oyo tonto Aristote Pambo dont le directeur comptable de RTVS 1 Aristote Pambo yende mutu sala mo ba don mo ba nini oyo koka na mona pa Aristote Pambo ndale
Nana le bien bio, nana nous avons balté. Esprit. Abina nous avons balté. Non. Espèce de sauver, Assume avec ça. Non, non, bien mal. Vous allez mieux, non? Ah, ma type, ne sais pas. Stop, il m'a la tonne de la mort. Il y a quand même un copain de type, maman. Richi Kukela. Richi Kukela. Richi Kukela. Richi. Richi Kukela. Ah, Richi Kukela. Le bac à la chose, on peut pas dire. Hollande, ye aza. Auto Hollande, ye aza. Richi Kukela. Azao. Ngana la dina flat na bandai. Tam soko ko ya na benge ni rone le kana na tina. Chacha mama shate. Yo gani manga. Chacha mama shate. Chacha. Maman Nelly, naoki sango maman Nelly kabelo la kimwenza awa. Maman, pardon. Bagiva j'ai na yoki déjà na aura déjà bien été, faut pas sanga déjà mi pousser on a la couleur d'origine. Oh, ma soleil s'est changé déjà le terrain. Mère Nelly Loleka oya bougé Kinshasa na Makabelo. Sotaka bangolaise, mutavana na Luanda, akendaka Brésil, Nelly Loleka, akendaka Chine. Siko yi aza qualité. Yango moni ke kin e bougé, makelele, e koti. Donc Nelly Loleka motema ya tonton Gilles Mavanga les barons. Moto asimbi pena monde na maboko. Siko tokota na kati. Ah, on a découvert à travers Serre, on a outil poteau, Anaveta. Ah bon? Un serre, il y a un chaussure, on a un bodio. Anaveta. T'as comme ta poteau, mais c'est un cabello. Ah ouais. Outil Yolo, Capella, outil Kimwenza, Victoire, croisement Dembo. On dit Dembo. On dit Dembo en haut. Madame, on a ni Nélo. Mais à Tokota, je suis vivre. Ne sois pas vivre là. Mère de mère. Oui. Moi, je suis fanda. On a un solo très important pour nous. Je fais la basole. Yo yebinga na radio na ngai fona masula kitoko masula ya hotel s'il te plaît chérie yo kana yo loko kufila mobile vanda ka yo kali solo na ngana oui c'est vraiment important pour la vie na nga chacun afande libana yo linga bana nga batelengana batengana na sens usko na ngana tika bangona ki rozo mbali ndenge ni pour belle famille na nga pe balinga nga kam ba belle zanu ibaluka tango to yo na ebisaki o batikela nga biloko nyonso nayebi ndenge yebisaka nde tomonaki na matanga batikelanga nyonso yango nabengi mpona lisolo moko très important chaki tika na bambulema wana mbuyanga lokwa bana bakoli sikoyo soki oyelinga masolo wana tokobeta yango kitoko mais yokana notina nini nasaki topanda yokanga na bana bafandisinga omoni mwana wango bala atanga na ista bon lokwa mpe papa kenda bongo oyo mwasi akenda na ye bavoyage kuna na bajournalisme na bango totikaka na mobali na mwasi moke omoni sikoyo financièrement naza forte te bana mpe bamonaki yango ke tokomi na difficulté mpo batanga et alors bavandisaki nga baproposenga mama toteka lopango oteka lopango basali bien te mokonzi ya bamere mama Nelly Loleka kabelo Julia yokoyaka wa ngakuti batakala. Ah bon? Tu vois ma mère? Ah ok, bonjour maman. Bonjour. C'est maman Nastro. Maman, c'est moi la maman José ou Tokola na ye, maman José ou mobile papa bongo kufora na ngo. Oh Julia. C'est Julia. C'est maman Nastro. Julia. Pourquoi les bois? Ah, Mikolezo kendete. Voilà. Alors maman, ton solo latin Julia. Ouais. Naïp na avec sa maman. Maman Nelly. Et c'est la moto. Félicitations.
Donc vraiment félicitations pour qui ne bougeait sans mon opinion que mon sika yolo ningani oh maman nanga na ye parce que bilanda landa ndenge batala na ba TV esika mo bato belé tout consort a ke ko somba kabelo nzoka tellement les belé et embrouillé ba ko comment ko tsana ba bloka ba indien na kati asombi kabelo mabe yo c'est non docteur Azali o asiti polémique yango o azo traiter mitu ya ba fille na Kinshasa mais na yolo sikoyo donc mère so le temps kabelo mabe ba tekeli jusqu'aux spécialistes mais il y en a Angola, il y en a Brésil, Chine, tout comme ça. Donc ici c'est la qualité de mon cousin. Donc on a évité les noms. Pour la juif faire des échos. Nous sommes bien. Et puis prier, t'as pas pris na bas. Oui mais qu'on a sévé les échos. Depuis que moi j'ai pas banda à la peine chez Nelly le lait kabanda kala. Nous on a biloko à classe hein. Voilà. Yewana, oso wana yo. Maneli, na maison on a kuna la benga kasola ni kambo. T'as le batekelinga. Et pena maraté. Kuba. Et pena maraté. Oui que chez Nelly pena na somona na ba. Mais awa bazak azak complexe, c'est-à-dire yemoko yewana. Yemoko Nelly le lait kakabelo yewana. Vraiment. Bana kaloza ka ba ko mama. Ma. Oui mais nga mona biloko ba be côté belé hein. Tika. Mais awaza misuna yo emona. Zamona do yemoko la maîtresse, la docteur. Maman, soignez. Nazomona ba premium somo. O nazomona eza ma ya solo. Oui, eza solo. Mais attends mobala sawa musala moko ya salaire makasi te moi na droit planté. Atia kabelo. Tu n'es na portugais que au Bénin arabe na Angola. Angola, on vend Aïe. É o também do Congo. Isso angolano. Aïe. Eu vendo bom cabelo. Você quer ele tratar? Cabelo puramento. Tava na verdade, hein? Puramento cabelo. Esse é o cabelo original. Esse é o puramento cabelo. Do Brasil. Eu vivi em Luanda. Eu fiz viagem no Brasil. Na China. Eu fiz tudo. Eu sou angolano. Você quer cabelo? Me fala só para te dar cabelo. Mais on a l'ingala, pas de couper. Cabelo ezali awa bakabelo nyonso oyo eza kisi nazala ya kosokola suki ne akopope na kisa tozomona ya kosambe kabelo ya milai oyo omoni kabelo ya milai oyo donc eza facilité mutu nyonso olingo tia kabelo moins cher Chico. 5 dollars. Oui, 5 dollars. Mais à 5 dollars. Chico Boeko, il y a 5 dollars. 5 dollars. Original. Mais bah tu as des chasseurs ceux qui ont tout sanitaire facilité mutu nyonso te ya ba couleur na pour la coupe hein pour ça pour la coupe ouais oyebi ke kabelo ya couleur ezala ezali solo ezali partout okupa mikolo ezoregne nasi omoni mafi oyo alinga somba menga na suki na ngaka awa 5 dollars na suki na nga bandeli kabelo awa mais na suki naokeso wapi 5 dollars mais vochanga pe ko bala kitu chaka ko pa mama na nga qualité tala kabelo omoni kabelo oh là là bana kalozala pi ko mama zonga oyo merci yache ko na suki awa cheneli kabelo qualité zala kangelo ma chérie zala na posa tala na kozwa nyonso ba couleur nyonso botiela nga ba couleur nyonso presque na okende nango tiela nga ba couleur tiela nga ba biloko ba coupe wana mais on a quand on découvre déjà awa eza musika te yolo soko oti kao ka kuna victoire oyeka mango moni dembo na avenue la presse Kimwenza. Kimwenza. Avant qu'on commence à capella yango pas mettre toro. Ouais, ça facile. To soko pas mettre toro siko yo sali ni. On peut pas mettre toro turuka na luka cheneli kapela. Mama nanga to nyokwa mimingi. Ya cheko. Merci pour ça na le client. Na tikalia. Na tuka na tikalia na za vraiment flatter maneli kabelo. OK. Merci Zoe. Julia, yo tela biso ya parler pour. Ah non ya. C'est un biloko. Je tela nga na ba pupu wana. Elo ni ulo pango vanda kina mubali. Botuta mubali wana sana ni wana. Teka lo pango. Teka lo pango elo ni. Ya solo. Bo vanda wana. Mulima mubali wana za wana. Yo ko zwali su mubali na kitoko ya yo ko zwali su mutako linga yo. Atako bengo. Madame, viens et on va boire. Et go zala. Ya solo. Teka. C'est quoi le problème où il est vraiment ils parce que les gens moi c'est intéressé quand les gens sont intéressés. Aïe c'est là ya teka. Quoi ça me nanga tina ba ndi bon fufu ya mobile.
nga lobi te nga confiance nanga ekoza tranquille parce que mundanga nanga nazala toujours bien na ngai sikoyo naoza culpabilise natika lopango na avise te Amazon namona ko bolole yo lingo okumisa famille ya mobali gouvernement si balingaka yo mobali yango balingaki oyo asangisaki bino asa kufiti soki batikeli biloko nyonso kuna na mabele oyebi asazwi mopepe asazwi kingo mambo ya kotya ye wapi ya solo luka oyo ya mobali oyo ya mokili oyo teka tekona bango te komeka te leko yoka koteki baye kotelemi na mbongo ngongo famille na mbongo bakobimisa misu nyonso Amazon okoteka na nini makopine lebaka makopine bien te te okanisi ya solo tali yo moko Lisa Bonge! Lisa Bonge! Batata ba mama woka Lisa poe. Ilenge basi mibali boyoka Lisa poe. Yoka son ya ya. Ingénieur Eric Bamba. Yoka son ya ya. Papa Adolphe Muzito Kumupa et Maman Chantal Engaroula Muzito Batunga Bachola Baloba les boss Aldo Chibala Bafinga Batunga Bachola Baseka Bel Aspect Restaurant Hotel Ayolono Yoka son ya ya Stani de Panama Yoka son ya ya Anyanga d'Ivoire Montero Papa Delphine Luanda Bafinga Batonga Bachola Baloba Bafinga Batonga Bachola Baseka